Ozalaki kosolola na nani? Naibisaki otikala na ndako na mama na yo lingaki te. Tala siko ndingo komi kutungisa ngai. Wana epekisi yote oyebisanga mama za koleka. Ozobela? Nazali kobela te mwana na ngai. Yoka naibisa oli kambo moko. Omoni bomo ina biso batu. Esalami na makambo ebele ya malamu. Kasi batu ebele bazali koyeba yango te. Yo koyeba yango soki okomi mukolo. Kasi tata. Kisolokele mwana ngai. Omoni lelo oyo tozali na sima ya bamindele nde bazali kotambusa biso. Bazali kosala oyo nyonso elingi bango konyokola biso. Kasi yeba malamu ete yango etikali mpona libela te. Ata lelo oyo tozali lisusu elongo na yo te, yeba yango malamu nazali na yo kaka elongo. Oyoki ngai? Merci tata. Iloko lingaka kaka kulandela ngai ubuya kakotikala na mama na ndako. Kimbau, tata ko munda te. Ko munda te tata. Ko munda te. Usala kina ngani? Ko munda te tata. Merci. Pona nino zali ko tungisa molimo na ngai. O sepeli tendenge obiki? Na sepeli. Kasi okoyebisa nga soko sala kina ngani? Ki antondo. Vanda kimya mwasi. Basaka na kana molimo ya Nzambe te. Kimbangu. Biki sanga ndengo biki sekinga mbala yambo. Te mwasi. Lipambo liba kozwaka yango mbala mibale te. Kende nzela nayo. Qui est-ce que tu as? Papa. Tokei.
Allez, loin. Qu'est-ce que tu as? Simoni, batu nyoso bazolo bango, bazo benga yo prophète. Et sali yo pasi. Et sali nga pasi po batu nyoso bazo benga yo prophète. Et sali yo pasi te, komi tungi sape pona yango te. Ingundu kasi e bandi ko kende, e komi nde tango ya ko biki sa milimo ya batu. Oh, kisolo kele, orola la te. Sikai, azali nzene neke awiti kumona makambu ya minene, akumona ngoli susu ya mingi koleka. Azali muninga nangai. Ezali wete Daniel. Ezali bongo tata. Kofombe bantu tamu kosi kwa bakongo, bina mame masumbuka, pasi zazimi ya mbona mubi ya zubwa yeba niswa. Kubengi sabatu bele bele na kamba pe koloba na batu ete ba sala misala te sita di ba sala grave wane zali ba makansi yo mabeti ya kubenga na bula matadi kiba hein na pe kisi batu na misala na bangote pe na tindi batu te batomboka kiba nguyo zali lokuta monene yo oyebi ko konsa malamu. Et bongo koloba na batu ete ba sala ba greve ba futa mpaku na leta te. Omoni ti wane zali bentansyo na yo politique. Ezali bongo te. Batu nyoso koyo bazali koyana nkamba. Babandaki koyana ndenge na bango. Pona koyoka maloba ya tata Nzambe. Pe pona koluka lipamboli na bango. Lisusu pona kozwa lobiko. Ata mokolo moko te natindaki na batu babo ya kofuta mpaku ya leta. Kibango, yon a ebite soki ozali ndenge nini, simple ozali ko buka lokuta. E bongo batu oyo banzembo to kanga ki, lors de le 6 juin, na bato na yo, oyo bazala kiko, yemba ite ama kesa mandungi ni, luvata nwani, sita duyi basoda, bozkama ta minduki, e zali te po benga na biso bamindele. A ozali ko wanga na yao. Hein? Ozali ko wanga. Pona nini omoni mabe tango batu na ngai bayembi. Panzembo wana ezali oyo ezoyembama na bisika ba eglise ya ndenge na ndenge ezali oyo ya arme disali. Bango bazali kobenga bandimi nde basoda ya nkolo. Pona nini te yo leto kende kokanga bango olingi obanda kaka epai na ngai. Silence la koki bangu yo olingi kosambisa biso. Ok, soldat, mon convi, Nairobi, zone cinquième bangwe sikanaye, au Lexilangaye, mata ale kanaba. Alors, comme on a mon convi. Comment? Il y a refait sa vie de Makassi, Makassi, il y a pas qu'on peut mettre. Mais tout n'a pas possibilité. Comment c'est possible ça? Qui? Oh, ça va s'aller. Tout Makassi. Mata. Banda okangama, aoué aouana, bisona tribunal. Totali sa yobé infraction nini, oyo yo sala. Et les lois sont les plus importantes de la décision. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Tata Zouzi, président. Oko kiko yibi sangayi. Tina bino ba mindele. Bozali ko boya biso ba yindu. Toza anda kwa Nzambe na biso. Bible na biso. Molobeli na biso. Nzambe na biso ebino bozena oyo ya bino ela ela mata kero rasi mata hein akomina silence la cour ozali na droite yo ko tuna ngai mituna mata
Tata Zuzi président, yeba yete ko sambisa mwana nzambe. Ezali ko yepa na bino ba mindele. Batoli ko ndimela motinda mia nzambe te. Il n'est pas une chose. Mata, un comédien tout à fait, frérot. Qui bango a formé des comédiens. Mata, où allez sur Pendaïti, l'État, ne. Nabami de Libanso, Bako Kenel a fait le soki bandimi, Bama, quand vous avez aventurier na yote, on s'en suit. Ingeta, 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 le Bokamonoko, l'Etako, l'Eta Bunavuendio, Yemindele Miakulu, Bokena Lifelo, ce qui vous dit qu'on dit Mela, ma camouna bisote. Mata, non. Bon, Mata, Namoni a solo du formation a bien pas Kipango. Kasi a otozali na centre comédité. Si ko sala choix ki mandani Mata. Hein? Na Kipango. Na boloko ponini. Fuesia. Ngai na kotika te. Soki tata Simoni Kimbangu, allo binatika. Ela, ela, empani wa. Yo utwa piyo. Mais qu'est-ce que c'est? Boma. Dans la commande. Yo, tu me fous comme boma yé. Ela, ela. Kineni yambula ko. Vote tata Simoni Kimbangu tele vuya yambula. Et c'est yambuli mayani. Yebo si yambula. Vomo beno, kineni yambula. Kineni ko. Fou joyeux. Soda. Nous voulons les gars fougeoyer au Yowa. La cour est prendre connaissance à ma camouna yo lobby. To prendre acte. Nama avancé mon abino. Yamoburu talaringo ya kwakre senga yawa. Et sans perdre soldat. Allez, nous voulons les gars bolole au Yo. Tinde les gars qui solo kele naba. Qui solo kele? Oh, koki kolobe la biso moi mon qui est sûr. Bah ma camboua le coup d'un tata nasa le copanza yon naba miracle eske. Oye bele a mon dengeni. Tata langa ya sala ki ba miracle bele ngai moko na sala ki témoin. Témoin ki solo kele yo pinda ozali témoin. Est-ce que yo nambulo ya yo ki solo kele? Yo yebe loko nini ba bengi miracle to makamu si. Pena batu ba sali kolala na bango yo yebe loko ba bengi makamu si ki solo kele. Pe soki omona ki makamu si, olendi pe koloba na biso soki likamu si nini yo omona. Hey. Tata juste président. Ya solo na ebelo wa beng makamus. Tata na nga ya sala ki makamus ebele. Atele misa ki bakoka, alobisa ki bababa, amonisa ki beba mona kati, aseksa ki bibembe, na kombo ya Yesu. Oh la la, mwana mukiru ya kofesa vijano ya boye. Tata na ya pesi ya masumariele mapena mwana. Silence la ko. Oyo ezali na kokoloba nini héritage oloko nini na yebite kasi ki solo kele na kotuna yo motuna moko ezali simple yo oyebi ko sala to ko kabola to difference na moto oyo alali mpongi na ye na moto ya kufio yebi oyo ebembe oyo moto alali ya solo na yebi ko sala difference ya moto alali na moto kufi ki solo kele. Nako tuna yo, motuna oyo. Yo penza yo. Na yebite soki ozali ko comprendre na age ozana yango a peu près 7 ans ozali ko mona ko lela te. Hein? Kasi na yango ko tuna yo. Batu wana. Basala ki na bango ba komedete. Batu basala kama sano. Ya ko kosa na nini? Ba yo kani tata na yo a monte scenario na ye. A ye moto a ye alali na ye. E a ye na ba grimasi na ye boye. Ale mutu wana lamu ki yo kani sema miracle. Est-ce que ça livre ma camboa? Tata juge président. Naibisio naibé loko babeng makamus. Tata nanga ya sala ki makamus ebele. Asiksa ki bibembe, abiksa ki malade ebele. Ki solokele? Na moni ete tang muso kanise tengai nazali na kanda. Nazali na kanda te. Et surtout, nazali ko considérer yo loko la mwana nanga parce que tous ana ba petits enfants. Na koloba na yo komoko. Hein, tu es mon fils qui solo kele. So ki olobi vérité na tribunal ke tata na yo a probage makambo ya lokuta. Asali atali kamusi mo kote. Ngai
mokonzi zali ngai kisolo kele na kutika yo na liberté c'est-à-dire ubima yo mama na yo mpe bandeko na yo bozongi na kamba kosala bilanga na bino kaka yo oloba ete solo tata juge tata na ngai abuka kilokuta ayebi na ye ata makamu si mokote pe ayebi kosala makamu si tu aza aventurier yo okobika na mapara na yo c'est-à-dire mama na yo mwilu pe bandeko na yo loba kaka vérité tata juge président na koloba lokuta te paso kuna lobi lokuta nzamba kopinia ngai tata na ngai asala ki makamu sebele ngai moko na zala ki temo il a fait ce même les enfants cela un baby sibana oui comme une subversion comme une bombe sibana makamu ya bulu sergent mokonzi na lobby bambole la ngai bata ya solo solo il bon jufle a mérité ya mon pédapenda femme c'est les albert ailleurs pour la corruption baby c'est moi il bon pape oh na le tout monde ya mokonzi ya makasi vraiment. Bétaille, Papola. Oh. La procédure à charge.